au chocolat au poucouliant un sexe moi ça chocolat a un sexe na savante en tant que sauté pour biba ce que tient moi savant mon qui en sous na cimenterie qui yodika nous que frégat on se dit n'engagne ni ne kaisalaka ya ya na somba ya plastique ya ba chinois. On s'en a pris un courant, ka, et beaucoup matrice. On a posé un PD, mon quoi, y a pas langa. On a posé un yaya. Non, zong, c'est qui mobile, n'a y. Maman, on s'en est en zong à mobile. N'a moi si, n'a bota ma moi si, n'a ko koufa moi si, n'a ko se quoi moi si. Oui, mais t'en as le solo, hein. Moi si, n'a moi si. Elle a ni n'a kati. Boka ni. N'a pas PD. Ça m'a salué mon père comme il pédé. Mon temps m'a mis pour le dénda. On a un doquier. Bon esprit m'a bé. Faut le cas de délivrance. Maman, pardon vraiment. Moi si zonga moi si. Mon bal zonga mon bal. Tika, tika, tika avec lesbienne. Ok, mon si kate. Si ya! N'a pas nous autres. N'a comme il lesbienne. Hé! Ce qui est lesbien, il y a des filles qui ont un téléphone. Je vais expliquer. Et ça, ma belle, abomination, pinza. Je vais faire au monde de la mobile pour que je fasse. Hey, aïe. Ou quand tu as pour une aïe pour le gamongo. Quand tu as pour le monde de la mobile. Pour manquer. Pour finir. Bonjour, bonsoir, Balandignon. Soy à Dunda TV officiel. Oya bino na mi ba fana yo ya eli susu prima ba yo zanga ka emission brisque tala ka ndena zanga pena kena ku sokola ne ba ko zanga emission vraiment ya on ali na expliquer bino susu basi ya poto le susu na pena problème sa poto le susu bela ki tour wana ndenge ba sokola ka bien de écoute nga pe bonana semaine na mani taka na jango ka kande zalaka vraiment bota eloko bino moko. On a posé la caméra dans la pena à ben dans mon poumon bien. Na pote que cause d'abord le quand on partait était comme en ango. Et là que oh Vixi au Chicago. Et ça pour nani. Et ça avant au chocolat au poucoulian. Un sexe. Au poucoulian go au vent dans mon pena moi temps. Pour ça que ben à 12 heures n'attaquons. Na chocolat na tongo. Ça qui na 6 heures. Dans ma permission et pour ça sur la taka mboka ngola. Moi trop moulungé et simbati au baki yango du bosso après nous qui au chocolat et le covid osa vraiment être ta maman bébé na tin lux na baki sa boko côté na ba chwanza ce qui baki si ba kana sikre non moi c'est comme ça na biloko anati so mi c'est na biloko na mingi amukolo ke somba ngote et ça passe ba mono différent vraiment en ande comme on a poto. Alors, il y a une question. Abiba Fana, vraiment, il y a une explication à ma baba Vassi à Poto. Souena Tuna, balézibienne, vraiment. Bande Konanga, ya basse balézibienne. Ezanini, non, comprend des binoti. Boutala Bafana, na binonga na imbafana. Na moi si, na botama moi si. Na ko kufa mwasi na ko sekwa mwasi yunzamba salio mwasi ba kalite nuance o bala na ngote ase ba kama o nzamba sasa na basi mbe ba na ngote na bala ngata mukiti ba salio mwasi pa ya nzambe a créer yo pena ba categorie nuance ale yo comme c'est mobile ya na nini kaka na sentiment nini. Il y a pantalon relatif fashion. Na souki lors tonini. Oui, mais t'en as le solo, hein. Moi si na moi si. Elle a ni na kati. Boka ni. Et ça y a pas mbate. N'a pas ça y a la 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 yemoko. Mais Alouki a créé le soussou. Eva. Moi si. Pour nani. A mon été. N'a quoi la kana créate ka mon côté. Pas à la mi balé pebe ta ou. Allez, bon, qui va multiplier. Ce que yo, nous avons sala qui yo mon côté. A sala qui m'a ba salina yo. Allez, yo, au bout, il m'a ba l'ango, nous avons sali, yo l'ingozo moi si de quoi la yo. Le quoi, moi si contre moi si. Pour nani, ce que m'y est bien au moi si na hôte, ce que y est bien le côté, ce que y est ba qui de quoi la nga ba fana y est bien. L'ingénaza, les bien, t'es maman.
na ba pédé tamba salio mo ba komi pédé mo tamba mi poko denda ona ndokie ba de esprit ma be fo luka délivrance bo ya mama na nga pasteur Rachel ala ko na délivrance ya solo ya kafka bo bongwana bo de esprit ma be ya katina bino yo corriger nzambe hein mama pardon vraiment moi si zonga moi si mobali zonga mobali ngana posa ya le pd moko ya pananga nana posa na yaya na zonga se ki mobali na ye mama na sale o zonga mobali ala ngwa ki pd pona nini pona nini bande kwa basi bo to fing tout ba bande ko ba congolais bo fing sa biso makasi kaki ndumba biso qui pédé biso que les benika biso ça kanini ça kanini soni hey ya si konga na teo ndeni si oké na monde comme no jona teo ndeni na teo no sokola boy na teo ndeni na teo boy zata na apandeni pou lingi na ngote o lingi monde a mwasi pe mobali mama nde kwa mwasi na bonjo na bolingwa nzambe tika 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 avec les bien oké musika te pon nzamba wa bomayo nzamba wasili so avana mukili o pozo korjeye ya botika yango bilengeza kotoyo bilengeza kota mibali kota basi na basi te ba pede bilengeza kotoya basi e mibali mibali te yetinga bilengela la kawapi na dadi mengi mwana ya Jackie mengi kuna na Londres bilengela landi kuna jamais na kokoma lesibeli sia na banzoto yo na boye kaka boye nga komi lesi bien eh banzambe eh boni buzoba boye ba sentiment za la kotuyo botika makambo wana na bonde libino oza na posta sola nanga numero na nga telephone za wana pona batu ya Angola ya Congo 945 78 39 02 pona batu ya Angola 945 78 39 02 miliga so lingoza sola nanga miliga benganga no sola nayo soki yo lesbi yo lingo finganga benganga na telephone na ko expliquer yo eza mabe makimbo sala abomination pinza botika ngo boni eza nini yaya mwasi na mobile yaya nga somba ya plastique ya ba chinois ote na prise ya courant ka e buku matrice pesaloni ya buma na bondelio nga wabino na pikitokotsi na pibilengitsi butala nga bi na lokwa abino te ponga pone nzela mobali ni wo pona nzela basi na basi na lokwa abino te ah vraiment boka musinga bo benga dadi mengi eh I speak bino Naomi bafana azanini alingaka kutu vie ki lesi bien été na bosanite na cameraman na asimbele nga camera lelo Dunda Chris mobali ya batu ya Clarisse Bukasa na bosanite mwana nga Maravilla obolanda ki wana emission alobela ki sibasi basa mabala basi pe ya poto on apeki 5 positions yewande mandumba yaza mtuna nga kati mwasa kitoko mboka o mwasa pembe mwasa tayo wa mindele balingaka ye wana vraiment na sepeli mingi na sepeli na busani te ta bandeko na nga nyonso na busani te a Philippa sana nga alingake mingi ba trop bisou na busani te ndeko na nga Gracia mwasi ya batu ya Junior na peso ba trop bisou na yo pena vraiment ba trop bisou mama na nga Mati Matondo na bosa te repesse ba trop bisou na linga komi mama na nga soki na za o na za journaliste tongo ya lelo journaliste opena tindi mo botane la tongo sina zala eza a grâce ya mama Mati wana mwasa pembe mwasa ba pouwa le belo kwa emo kwa emo kwa Naomi bafana vraiment sanité ko ba camarade na nganyoso bande konyoso nga lingaka mingi ba trop bisou mais mo bali na ngande na ipsa ki bino na emission nga liboso bolandela ki wana na bande ni mo sa ko sokola mo sa ba ko sokola vraiment bien mo sa sokola ana sexe na savante nta ko sote po beba kune linga savante ni je de bagno
comme un caté. So ko tsamwa sava mukia suna na simanteli ki yodika. Ndoko ko frega ngosuki nenge ni ne ka izalaka. Onda ba komi suka pena kantini pena plein ya mai, plein ya mai. Na kenda kayo omuni la mobile po kenda kayo. Eh, ngapela la mukala kata pongi. Eh aya. Ukata pongi na yepoluka mongo. Ukata pepo moni la mobile. Po manke. Po finga e, po yoganyaka. Eh, botu nangai, dadi nangai, dadi mengi. Ay, sabi mna wamea zanani. Dadi mengi, mwana ya Jacky mengi kuna na Londres. Ah, mo mama, je t'aime beaucoup. Ani ngako vema mingi, mingi, mingi. Amana nga kitoko, amana nga lata propre, amana nga wakano, amana nga lekipa mebe na poto. Mama se respecta kama kasi. Na zaki ba kadou ta ki poto tindelenga ba maquillage ba fantasy ba catch mama nanga merci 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 mama mama Jacky mama nanga mama Jacky mama Jacky mengi oh mama merci na ba kadou pesa kinga na sepeli nango na luli yango na si ba maquillage nyo tindela kinga ya mai ba base ya mai nyo ba sapato vraiment mama nanga merci nzamba lola pambo lolu sous Ozanga kambongo te poti ndela nga biloko wana merci mama na ngai je t'aime na busani te chara na nga Naomi mwana ya Jacky Mengi na Carmi kuna na Londres bambote biba trop bisou na linga bino mingi na zepe na ba fantasy ndela kinga vraiment Naomi Carmi merci pena guider Oh, Sindela Kingai, merci pour la bête en rejeté. Tout le monde a fait une émission en Guida. Merci, merci, merci.